Balobi site eza moko, site eza moko, Sed TV Cinéma. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement, rapidement alors. Na chaîne na biso Ced TV Cinéma. C'est-à-dire banews tout ya baartiste na bino, dorénavant bokobanda kolanda yango na Ced TV Cinéma. Awa okozwa biloko ya solo, bahistoire ya kitoko, okorater eloko te. Ced TV Cinéma, makambo eza wana, makambo eza wana. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. ONG CED. Eh. ONG CED mpona kosauver bana oyo baza na baanomalie physique, mentale, psychique mpe intellectuelle, kozongisa espoir na bana oyo baza na baproblème ya comportement, communication, trouble ya langage, difficulté apprentissage. Mwasi aza eloko te, ngai mpa na nga. Kasi alongo na mopanzi na biso aza eloko te. Eza lokola yo ndenge oza mobali boye, balongoli mopanzi moko, basali mwasi, donc aza eloko te. Et surtout na nzoto na ngai naza na mipanzi ebele, alors so balongoli moko, c'est 1 million de mipanzi. Nyonso etikali ya mobali. Eloko te mwasi. Eloko te. Eloko te. Yango. Ya ngai nazwa salaire na ngai, nalakisa mwasi. Neti nga, mwasi na ngai ti lelo oyo tobomanaka na ye, alingaka yeba kaka bafuta yanga. Komeka te, komekola ya ngai. Tala, so atuni nga kaka salaire, nakangi na tie, nazwi courte. Beti. Tout. Yo betaka ye? Tout oyo abetaka o. Abetaka nani? Topotanaka, ata aza monene, aleki nga, mais topotanaka. Potana. Soki asimbi nga, mpe nasimbi ye. Oui, kose laisser faire te. Mais sikoyo omoni eloko nini nabangaka ye? Sikoyo aza mwa masi. Je sais. Moni yo na mwasi na yo, eh? Tokokani. Okokani etake mobali, okobeta ye. Mais yo? Nga naboyaka kaka oso nasali mwa erreur. Akosopa yo. Akokumba ngai. Tala, aleki nga na masi, yango na mikitisaka kaka ye moko, nagangi, mais asimbi frein. Il faut ogangaka na frère. Nagangi na frère. Sans blague, mon frère, ngamona tala nga bi, oh, quel rapport! Tala nano. Donc mo mpendake lidesu ebundisi likemba, merde. Problème. Merde, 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 c'est pas normal. Ya ngai ye moko ayebaka soki kola salaire. Chéri, nalambaki ngando wana, ngai nasepeli ya pwani ngando, okosa koba te pwani ngando. Yo ozalaka bien, yo ozalaka soki bien. Olingi nakende kozomba koba sikoyo. Bayebi salaire ebimi nga ndenge nayebisi Asuba. yo. Tosala nini? Nagangaka na ngai, mais avec réserve. Kozala na réserve te, sinon Namata kaka. Mata koma yo. Yo. Zwa nzoto na obomisa ngai, obomisa ngai, oyebaka ke yo na ngai toya ndenge moko te. Oza mobali malgré poids na ye mwasi na yo, yo oza mobali. Soko pema na wana, yango eza ndenge moko. Eza nde mo te, poids. Donc yo oza na problème na pema to oza na problème na tolo? Kasi bongo tolo ezani, pema eutaka wapi? Pema eutaka wapi? Yo boyebaka no makambo te. Yo na nga toya ndenge moko te. Mon frère. Bon, yo komanga, nga nakoma yo. Toke tozwa ta mwa elongo na terrasse. Tolongwa te. Awa toza na mbongo na bamama buya kusele, biso toza na mbongo, mbongo ezalaka busoba. Bamama buya kusele, biso toza na mbongo. Tomelela boye to boye? Yo lingi boye, we. Koto ezaka mouvement. Ah, toke boye. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. ONG CED. Oyebi. Bebe. Na mokili. Nani ovanda boye te? Toza boye, tokoma deya mapasi. Oyebi, na mokili. Oui, bébé. Soki bato nyonso bazalaka heureux ndenge biso tozalaka na couple na biso, nayebi te so mokili nga ozala nini. Jour wana tokutani na mboka, joueur mo baville sika na Léopard, abetaka bien na Portugal. Abe na ngai zuna, ngai na vie ya couple na bino. Wow. Nga nayebisi ye, nayebi raison nayebisaki ye. Nayebisaki mpo na nini nga nalingaka yo. Soki nai nayoka bébé na ngai, mwasi na ngai, ma femme légitime. Oui, c'est vrai, mon amour, je suis là. Est ce que nga asi nakosa yo? Jamais de la vie. Eloko nini banda tolingana na yo oyo omonaka ke nakosaka yo te? Depuis tolingana nga na yo, eloko osala etikala grave na motema na nga. C'est pas donné à n'importe qui. Mibali nyonso basala yango te. Eloko nini? Bébé. Non, loba. Ekotinda nga nazwa salaire na yo ntina mosala. Non, incroyable, mon amour. Wana kutu eza moke. Nga nakanisaki koloba ke zuna banda tolingana na yo, olinga mwasi mosusu te. Donc yo ndenge oza oyo, ozali mwasi azanga mbanda. Ya solo, bébé. Nakotika kozwela mbanda te. Nayebi, bébé. Ntango oza mwasi lokola yo, eza chance na vie oyo. Bapasteur, même na Bible elobaka ke celui qui trouve une bonne femme, babiso babaka celui qui trouve une femme, non, ezalaka celui qui trouve une bonne femme. Une bonne femme, ok. Trouve le bonheur. Oui, bébé. Bonheur oyo nga nazwa na vie na ngai, ntina asalaka na mosala, nakotaka kaka mosala lokola bato nyonso bakotaka. Mpona okota na mosala ya liboso, nazalaka kotelema na porte. Lelo nakota na bureau. C'est le passé, non? Non, il faut nayebisa yo. Moi, babienfait babomba yango te. Nakoti na bureau, lelo kutu nakomi directeur na mosala na biso. Wa mon amour, eh, mon bébé, nulle part ailleurs. Yango nalobi, grâce nyonso nga nazozwa na mosala, ndenge nazomata mpe bagrade, eza mpo naza na mwasi ya bien. Oui, fidèle en plus. Oui. Ok, bolingo na nga. Naya nasala vœu moko epa na yo. Oui, bébé. Etake mobali na yo, navandaka, namonaka bacouple ya bato. Oui. Bavandaka, Ladison contre maître na Paris. Oui, bavivaka bien. Bavivaka bien na mwasi na ye. Na yane mpe Leska Pascal, bavivaka bien na mwasi nde bango zwa na Paris. Nabaki il faut nasala mwasi na nga vœu: bébé. Oui, mon cœur. Tu seras pas déçu. Oui. Nazojire liboso ya Nzambe, ndenge toza na yo boye, un jour okoyoka ngai te ke ozuna aboti libanda. Un jour okoyoka ngai te ke nake kolinga mwasi mosusu libanda. Oui, c'est vrai. Mon amour, mon chou. Yo pesanga nga vœu. Je t'aime beaucoup. Vœu na nga fo na vanda. Po ya yo, ovandeli nga te, mais nga fo na vandela. Vandela nga. Pour te montrer que je t'aime beaucoup. Vandela nga. Mon bébé Zouzou. Chaleur, il n'y a pas de courant chez nous. Mon amour, il y a trop de chaleur, il n'y a pas de courant. Congo eza ndenge wana, Congo. Wow. Mon amour, vœu nga nasala yo jusqu'à la fin de ma vie, napromettre yo nakotikala jamais kobotela mobali mosusu sauf toi. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. Pekoso, non, mokolo ya salaire ezalaka boye. Soki abimi, nazoya 11h ti 14h, oyo azoya te. Nga na mwana mobali ya boye te. Mokolo ya salaire nyonso ezalaka boye. Lelo aya koyebanga mobali oyo so mokolo ka salaire pa 14h yango oyo ti sikoyo nano aye te. Mwasi mpe azalaka. Ozoloba nini? Mwasi azalaka bongo. Mwasi azala boye te, nde eza ndeni. Oyeba nga na nini? Trop, c'est trop. Oh. Olobaki ozonga heure nini? 11h, tokomi heure nini? Non, non. Non, tala montre, telema. Mado. Nabi, tala montre, kosaka na nga te, pekosi. Kolingaka komata kaka te. Nabi kosaka na nga te. Olingaka kaka Nabi, komata oyo, te. Toza heure nini? Yebisanga, tokomi heure nini? Koto nyonso bayebi kaka awa yo moto ogangaka. Non, nagangi na raison. Po olekisi, olobaki 11h, tokomi heure nini? So nazwi salaire, nakoketa bandeko na nga te. Bandeko, merde! Oh, te. Oyebisanga mokolo ya salaire okete bapara na yo. Hein? Salaire na nga nalakisako yango be to nalakisako te? Olobi? Nalakisako salaire nango. Olakisanga salaire yango combien? Blasa na salaire yango. Napesa combien? 50 dollars. Napesa. Salaire na nga ezalaka 50 dollars. Bimisa, pesa na mama. Oh non, mano. Bimisa. Boye mpe ezalaka te. Mwasi mpe azalaka boye te. Salaire oyebi bien, salaire na ngai ezalaka 50. Nalobi boye, sikoyo olobisanga mingi, olobisanga mingi. Soki ozonga na yaka kopia o te. Pesa, pesa. Oh, boye mpe te, boye mpe te. Mokolo ya salaire oketa na bibisa na salaire na yo oyebi. Oyebi nga bien, nabi oyebi nga bien. Toyokana. Bimisa na mbongo. Nazopia yo $50. Nabi bimisa mbongo, sikoyo olobisanga mingi. Pesa mbongo na bimisa mbongo opesa. Nadova. Sikoyo olobisanga mingi. Mbongo bimisa na mbongo. Ozoloba mingi, ozoloba mingi, olobisanga mingi. Omakumatela boye. Bimisa na mbongo opesa nga. Nazalaka mobali. Nabi bimisa mbongo opesa pekos. Oyebi nga bien. Boye pe te. Bimisa. Pesa. Boye te. Pesa salaire. Pesa. Makambo ya $50 nalembi yango. Yesu mase, nasali na mobali oyo vraiment nalembi ba $50 oyo. Nalobi boye, pekos, banda lelo nalembi na bingo oyo ezala suka. Yebisa chef na bino ke mwasi no alembi ba $50. Mosala nini oyo bapesaka vraiment salaire ya $50 boye? Pekos, notuna yo ti nalobi nalembi ba $50. Nayebisa bachef na yo ke mwasi na nga alobi suka ba $50 mwa oyo, yango oyo suka $50 mwa oyo. Yebisa bachef na yo, nayebisi yo bien, yebisa bachef na yo. Nayoki. Suka mwa oyo. Nayoki. Kosakana na nga boye te, trop c'est trop. O mobali ande nini vraiment, hein? Nayoki te, oyokaki te, nayoki te. Eh. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. ONG CED. ONG 7 mpona kosauver bana oyo baza na baanomalie physique, mentale, psychique mpe intellectuelle, kozongisa espoir na bana oyo baza na baproblème ya comportement, communication, trouble ya langage, difficulté. CD TV Cinéma. CD TV Cinéma. S'abonner o mama Moseka beleli biso toya tos'abonner na CD TV Cinéma. Awa bokozala jamais déçu, bokozala jamais déçu. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. ONG CED. Eh. ONG 7 mpona kosauver bana oyo baza na baanomalie physique, mentale, psychique mpe intellectuelle, kozongisa espoir na bana oyo baza na baproblème ya comportement, communication, trouble ya langage, difficulté apprentissage. Mais Claire, ozobongama mpo bima, eh? Yo nde oza bando ya na ndako, basani ngam nasokolaka, kolamba ngam nakoma olamba, yo osalaka te eloko. Tomona ndako ya yo oyo na kapele mpe kobenga loka nde oza boye kaka okeka okepe libele ozongi su te. Eh, ya so yele wana ozo bobengana nani? Nga obengana yo ti. Na mwana mama na yo. Eh, na Ngola kutu so osali erreur na Ngola na obenga na obosaka to atata mama moko na Kinshasa. Eh, yeleya nga na moto bafere. Donc nde bomona nga moko mosusu na oyela bino ma vivre ma ya makasi, bokamwa ekanga na yeli bino vi ya makasi bo nzela bokamwa. Eh, oyebi mpenza. Nga na moto bafe makambo na osalela ete kasi esimbi ya. Ah, tika obetanga, obetanga te, tala fo bima. So oyebi façon nga. Ah, olingelaka na ndeni. Oh, Léopoldville, c'est la capitale. Nzambe apesanga mwasi ye. Oh, Léopoldville, c'est la capitale. Eh, c'est mieux que moi-même. Akotisa ngungi na ndako te. Ayebi na tozwa salaire yo matami ekota oli ekota. Quelle exception! Non. Ya mama ya bana na ngai, nalingaka kutu baje na yo te. Ale, kamata salaire na ona tosalela yo mosala. Mosala nasalaka yo na mwa mobale liputi ya mwana. Mobali nde boye. Seleka moto. Ah, Ah, celui de moi. Kam no na o modero nakomi camarade no, nakomi camarade na yo. Nasalaki chéri. Modero ekomi baje. Quel chéri, bébé? Mbongo eyaka boye te, $7 ezangi eki wana. Tozali na baninga. Eh, koseka te, explique nga bien. Non, koseka nazalaki te. na peka na papa Jano Kachala na terrasse, tozwaki mwa quelque chose, voilà. Tozwaki mwa quelque chose, voilà. Siko basali nango nini? Non, Akanga monoko, etali yo te. Osali yango nini? Ndenge ezalaka kaka, cotisation ya komela, mwa kolia soso, bato bauti kozwa mbongo na mosala ya salaire. Cotisation, bozali na matanga? Bozali na matanga te, cotisation. Te, ezalaka bo kasi esalaka. Eh, Nzambe na nga, Modero, oke komela matanga, otebemisa mpa na nga. Kanga masolo, adresse na mobali na nga. Keba Modero, oti komela masolo o 7 $. Osengaki nzela mpa nani? Mpa na nga. Nayebisa yo nini? Avant yo mela masanga, faut benga nga na telefone, so nakopermettre yo to nakopermettre te. Olongoli 7 $, 7 $ eza da 10 $ déjà, po ezangi 3 $. Modero, yo yokaka te. Pourquoi yokaka te, Modero? Nasalo nini? Nasalo nini? Boni boye ko, boni boye? Naobokolo na ndako, libanda ye monene, okomi monene, ongosaka na ngai. Ezala mbala suka, kanga monoko, ezelanga toki aza tokesa provision nabi boye. Omoni, otika na ndako, pangusa chambre wana. Nasali chambre te na okuta madeso atango na moto. 7 $ wana, lobi ntango okee mosala, ke yaka na 7 $. Nayebi so ozoyokanga. Toke, bima ye, tokende. Mbongo, oluka mbongo yango. Ah, nabangelaki mpe nini yango? Eloko nini ekanga ngai yo? Bien sûr, bien sûr, bien sûr, eza molai mpe. Ah, bomoza ya molai ezaka ye. Nojama lesu te. Pour sauver les enfants. Nojama te. ONG 7. Eh. ONG 7 mpona kosauver bana oyo baza na baanomalies physique, mentale, psychique mpe intellectuelle, kozongisa espoir na bana. Chérie, Oh, mon amour. Je suis pressée, hein. Oh, bien habillé. Merci. Bon, natiki pundu na moto, otala ti. Ok. Ouais, otie mafuta, otie, natie mpe mungwa mpe te. Ah, bon. Eh, natie mungwa te, otie mpe mungwa. So na bimi mosala comme ça dans les cas prière. Oye un peu retard. Prière à soir, hein? Ok. Sikoyo. Nalambi nanga kaka. Olambi kasi te, so otie mafuta, otie mungwa, so osilisi, so pondo ebeli, otie mafufu, olambi fufu, olambaka. Donc nalambi nanga, nalambi mpe fufu. Olambi fufu, olambaka ti. Nayebi ko. Oui. Nalia obi nazela yo. Olie, osalaka bongo. Ah, na rappeler oyo nyonso ata yo. Nayebi eza comme mais d'habitude. Nakozonga nde retard. Ok. Mais heure na oya na kutu na ndako, déplace te. Nakokende wapi, chéri? Aza awa. Naotindela mpe crédit. Ah, ok, merci. Eh, d'accord. Vandaka wana, okoti ata Facebook. Nazali mama, naza. Ah, la vie. ONG 7 pour sauver les enfants en difficulté. ONG 7. Eh. ONG 7 mpona kosauver bana oyo baza na baanomalies physique, mentale, psychique. Ah, c'est bien. Kozala mosala pasi, eh. Nyonso nazodépendeka na mwasi. Eh! Nalamba pondu, nabalaka fufu. So na rendez-vous na mwasi na ngai, nafuye mpe mbongo nyonso abombi. Eh! So nabeti bola, tiaka makili. Bonjour. Ah, moni mabe na so napesi na obandi kokangakanga, mais yokanga nanu mpe te te. Nabi fa tuta na 15 heures, mais contre te esalami. Nazobima na nasala na somo na Victoire, nazokende bale moko bo nasala kuna ya mbongo mpe. Ntango na olongo kuna, ata ba 20 heures tokutana na yo. Oya kutanga na Victoire wana, d'accord? Nakobengoka soki na Victoire na 20 heures, tofandi, tosavoure. Alo, ok te, 15 heures te, 20 heures kaka mama. Merci. Ah, ozwi nyama, eloko eza te. ONG 7. Kasi eza. Pour sauver les enfants en difficulté. ONG 7. ONG 7 mpona kosauve bana oyo baza na banomali physique, mental, psychique mpe intellectuel, kozongisa histoire na bana oyo baza na baproblème ya relation, trouble na difficulté, apprentissage, solitude mpe trouble ya parole. Soki abombaka, nayebi te, nazoyeba te soki azobomba fiche de paye wana wapi. Nga namona 50 $ wana, soki ezalaka mpenza, eza ya solo mpenza, moto akoki kozwa salaire mpenza ya 50 $. Jésus! Nandimi te, nandimi te ke ye 50 $ wana bazofute na sali. Nandimi te. Pekosi namonaki clair te na makambo ya nani ya salaire, naomona yango clair te. Lokola motema na ngai ezobetere nyonso kaka soki ekopesa nga 50 $ na loboko, pa motema na ngai ebeti. Nandimi te kazwaka 50 $. Nayi namona fiche de paye wana. Nzambe na nga! Pekoso atie fiche wana wapi? Atiaka yango wapi? Abomba yango place nini? Bimisa fiche oyo kobimisela te ka 50 $ pa na maboko, 50 $ pa na maboko. Nalembi ba 50 $ wana. Mobali una ete nasala nini? Fiche de paye wana nde naza na posa na ngai, namona ya solo soki azwaka 50 $ wana na maboko. Tala, ngai alobaka toujours mwasi aza mopanzi na ngai, na ba 1 million de mopanzi. So balongoli moko, donc azwi eloko te. Nga mwasi na ngai atuna nga même pas salaire na nga. Oh, moi ça bien. Fiche de paye na nga na maboko na ye, ayebi salaire. Mais oyo nyonso nalobaka, nayaka nango, nayebisaki lelo bafuti boye. Mais ye social te. Soki asali erreur, nakotisaki na makolo na nga, nazwi oyo. Okotisi ye. Oboma ngai, oboma ngai, olingaka nga te, olingaka nzoto na ngai. Azolela, mais ya social te. Na yango mpenza natali, na raisonne, na regrette Dadi Dikambala, tapis rouge, ntango azalaka. O Dadi. Dadi ko. Namonaki te, natiaki te. Dadi akufa. Ah, master na ngai. Dadi akufa. Oyo bamaster mpena tobandi banzonzingi nzela moko. Dadi akufa. Wana bacris production, bamajor Bisadidi, Alpha Bokole, Baedo Kaungu, malgré Baedo aye nsima wana, batoto Matumona, Baplacide, Bahermaine Kaba wana tona. Batoso Mbemba na Angola. Bangalufa wana, balokoli kote oyo, babodo epai mekamba biso koto ekiri biso na biso, mpo nga nazwa de charge ya ekiri biso na biso, koto ekiri biso na biso, nga moko na vimba. Na bavie Chakala, bavie Chakala bazalaka. Bavie Chakala, major Bisadidi na Titi Kalu, bavie Johnny kuna. Wana bale jango banani? Mawa. Bale jango baolela David Kambala. Chéri, mwasi na ngai, ezala calme, ezala posé, yalinga alinga mobulu mpenza te, bilobaloba te. Modero. Bonjour maman. Nga na camarade no, toyoka biloko emati na wenze, tosali ta provision moko te. Oponi chéri. Likolo 7 $ oyo yokende amela masanga na kipeka. Tika ya fanda wana, akende wapi? Amopaya na yo ti ya mode. Mama, gitara kutema mama. Modero. Nabengo su ya mode te mpo ozolekisa. Okenda mema masanga mpo na mbongo oyo ozwaki, nazwaka salaire na nga complet. Mais oke kokata 7 $, toke kuna biloko emati. Nasali provision te. Lobi nakosala provision. Okopesa nga mbongo ya transport oyo nabebisi lelo. Donc 7 $ wana kaka lelo, ou bien zwa na mopaya na yo boke koluka 7 $ bozongisa. Ou bien kende koluka ye peko. Bozongisa kanga monoko se nazoloba mobali na nga etali yo te. Okobalaka nazoya bozelanga bomoi. Lelo journée. Ah, lelo lendi nayebisaka ye ye moto aloloba nga na loloba te. Eza nini yango? Eza lendi nde nayebisaka ye ye moto aloloba nga. Lendi lendi kaka. Ah, ata yo moko. Eh, Modero! Modero! Nga na camarade no. Namoni okoma olekisa. Otokisi madesu te papa, otokisi madesu te. Solo. Modero na boma yo, na boma yo. Soki moko na yo. Papa, ozwa mpaka. Keba. Keba. Obeti ngai. Modero. Eza nini? Papa yo topekisa tokisa madesu. Obeti ngai. Yo topekisa tokisa madesu. Ale telema. Toke. Baluka. Tika mapapa toke makongulu. Toke makongulu toke. Papa, bima kende ko nakuto te. Eh. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. Papa, wana makambo na bakolanda te, libala na bango esengaka kamo kenge kaka. Merci mama. Mpona kosauver bano baza na banomalie. Oyebisa ye banani bapeintre wana batya couleur bien? Oui, nayebisa ye bango batya et puis nayebisa bango babandela na chaud, après chaud batie. Non, chaud te, faut banda na mastic. Chaud esalaka chaleur. Ah, chaud esalaka, mais faut yebisa bango couleur nanga alingaka, yoyebi couleur nanga. D'accord. Ebe naloba mpe nde tosisi ndako na biso wana. Oui. Sikoyo faut tokoki kokota. Tolembi mpe ofutela bebe banda to banda kofutela omi osungi nga makasi. Oza mwasi moko boye, ntango toyaki na but moko, il faut tosisa but na biso. Oaider nga, tosisi but na biso, ndako na biso totongi yango ti malembe malembe esili. Sikoyo il faut tokokota, mais na mbongo toza nango. Oui bébé. Namoni batongaki baboutique mpe libanda. Bamaison. Bamaison. Namoni faut osala boutique wana, oteka yo moko wana na place ofandaka kaka na ndako, Facebook, télévision, ata yo moko. Bébé, est-ce que nakoka? Okoka, oui. Eza boutique na yo moko, eza ya motu te, eza ya yo moko patronne, ocomprendre? Oui bébé. Boutique, il faut sa boutique wana ba otekaka biloko heure nyonso olingi okanga okangi, heure nyonso olingi ofungoli pa yo moto oza patronne. Oui bébé, mais na idée moko so nakopesa yo. Opesaka yo, eza mwasi na ngai te. Mbongo oyo, mbongo toza nango, ndambo oyo toza nango na oyo toza na banki, eza mbongo na nga, eza ya yo, eza mbongo na biso mibale. Donc oyo olingi, oyo nga mpe nalingi, yango tokosangisa baidées, tosali yango. Normalement, mais ngai napesa idée mpo babi le mari qui est le chef de la famille. Donc nga namonaki koteka na boutique, c'est trop dire. Mpo na nga tokolouer baboutique, bamaison, tozwa bambongo. Nga na kati ata bango liboso ka ya bamaison wana esalanga mpe bien. Toza na idée bien, mais baboutique wana eza 4, tous les 4 tolouer wana, tokolouer misato, moko totika ya biso moko. So oyo mpo boni otekaka, yo moto otekaka te, tozwi kaka mona mosala totie wana mpona tosalaka yango. Non bébé, lokola eza 4, donc tolouer 3, moko napesa ata petit frère nanga Trésor ke bado aza na France, aza na posa biloko na ye ezotelengana, apesi motu, mais biloko eza kaka libanda. Aza na posa maison moko ya bien. Ya bien alobi. Oui. Mais il faut bandolo eza mama. Semeki na ye. Non, semeki, mais oyebi mama, mbongo eza bambongo, mbongo na biso tozosala neti sikoyo nakomi na projet, mbongo na biso tozosala. Namonaka ntango navandaka, namonaka maître Bodo Collégien azalaka na Orléans, aza na mwasi ne na bana ne mibale. Donc nga mpe nalingi mpe lobi babenga nga papa neti. Sikoyo baprojet na nga nyonso esili, ndako yango wana ezali ya ndako, bientôt tozokota. Mais tozosala bacalcul yake toza na maison, tosala boye, mais naza mpe na posa ya mwana. Sikoyo moni ntango nazali na baprojet nyonso tokangaki, mais sikoyo baprojet nyonso, makambo nyonso tu ekokisami. Sikoyo il faut nakokisa mpe makambo ya mwana ya bébé, faut tobota. Nga nalingi babenganga. Mon amour, cadeau surprise. Nga nalingi babenganga Chambui. Nabi oza na cadeau surprise. Normalement na ngai na biso te. Osombeli nini? Non, même pas. Tu as tout. Mais cadeau surprise, on appelle ça yo. Et ça pour du bon. Oh. Oui. Mais nazala nanga deja na yo, nazalaka deja na yo kado esi opesa. Tunanga ni bebe. Nini? Naza deja na zemi. Quoi? Oui. Ne me dis pas ça. Normalement. C'est au moins 2 mois, je crois. Nga babengi nga papa. Oui. Mais non, bébé. Non. Zela, zela. Ah, oui, papa. Non, malembe. Ngai, papa. Oui. Bébé, nayebi te eloko nakopesa yo. Eloko nga nakosengo merci. Donc soki eloko mosusu ezalaka après merci oyo batiaka, soki batie merci te, batie eloko yango nakoloba yango, mais tellement eza te kaka merci. Ngai papa, ngai papa. Bébé, omoni lobi noki ezo mosala te. Non, ke mosala te, il faut navanda na mwasi na ngai ata une semaine na ndako. Kende kaka bébé, oza mwasi na yo, toza chaque jour na ndako. Te, il faut nazala pembeni na bébé. Bébé ayokaka chaleur na ngai déjà. Omoni nango apoke mosala mpona naoloba mingi, naoke pa chef na biso, na biso mwasi nanga aza na zemi. Bato nyonso, tina bato ya porte nayesa ngo mwasi nanga ya zemi. Sikoyo omoni bato mosusu toyebi mitema na bango te, yango naobanga, naokela mosala te, nakela mosala te lobi, naoke mosala te. Mpe bébé, naokaki pari ti faut payime banda lobi. Donc yo mo okende kaka ozwa mpe na salaire. So batuni, olobi ngai obi te, azoka bien, tafani na ndako mpona mona moni ngai nde na mesala bilobaloba, nakoloba na bato nyonso. Nake na porte, nalobi même bamamo batekaka libanda, nasi mwasi na ngai yo naboyi na okende te, zwa mbongo nyonso te. Mbongo wana ya yo, ya yo. ONG pour sauver les enfants en difficulté. CD TV Cinéma. CD TV Cinéma. S'abonner o mama Moseka beleli biso toya tos'abonner na CD TV Cinéma. Awa bokozala jamais déçu, bokozala jamais déçu. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. ONG CED. Eh. ONG CED mpona kosauver bana oyo baza na baanomalies physique, mentale, psychique mpe intellectuelle, kozongisa espoir na bana oyo baza na baproblème ya comportement, communication, trouble ya langage, difficulté apprentissage. Jesala ngai na ya pamba te, petit momi na yo nde moto atindi ngai na yawo, abi otindeli 10 $. Yo bokutani na Kaka boye te, ntango tokutani na bino asosa boye, tokutani na ye mpe abi te: mama, lelo lokola namoni osala effort, mona ye josa moye ngai na yawa eza te, apesaka kaka 10 $ pam na dame, mpo aza na eloko ya kodame te. Ntango yo omonaki efalo okima ye? Nakokimi ndenge nini? Yo soka basituation. Ye azoya, nga mpe nazoya, tokutani, nakokimi ndenge? Te, so nazwa 10 $ wapi na kotindela ye? Naza rien et rien. Oza mobali. Nayebi mama lenga, na dépendaka na mwasi nango, oyebi yango bien. Na dépendaka na Mirma, soki apesi nga, na tia na poche, yango nde narenyaka nzela ye nata na bingo na moto ekozika. Oh. Ezosala mpena eza mpasi. Yo okende te, nazo nalakisa sikoyo liboko nalambi, nasilisi fufu na balu na balu, tolie, okei. Naliaka biloko na mibali te. Nga naliaka biloko oyo mwasi alambi, nde yango esalaka nga appétit mpona tonda. Wana ocritiquer nga mamale, problème eza te. Awa okolia te, so na sisi okei. Et puis soki okozala, soki azolia, kosimba te mamale. ONG CED nani pour sauver les enfants en difficulté. ONG CED. E, yeleo na masolo ya kolata, obeta forme ongenge mpo olata obima excellent. Adresse eza se moko, Ced Go Shop. Tolobi Ced Go Shop, baveste ya kilo ya qualité, basoulier ya danger, epai mosusu te, kaka na Ced Go Shop. Sala commande na yo na Ced Go Shop mpe olata obima excellent. Ya Josa, sala effort opesa momi 10 $ dame. Alobi aza na eloko te. Tala mobali, fongwama. Ozala kaka boye. Ata yo moko. Nazomona mayele te. Ngai ozali bango nga bien na dépendaka na mère. Soki atikeli nga mwa moke, nabengi yo, toke na petit wana tovivre. Ya Josa. Zelaka oh, ozobebela nzoka o. Ah, ya Josa. Na bino aza na 10 $ otindela ye te. Hein? Yebisa ye ke vie sikoyo aza nango te, aboyanga mpe te. Ya Josa. Ah, mama le. Ozokumisa nga mpe bien ke na défendrai pas mère. Na monene ya yo boye. Nasala nini? Hein? Oh. Pesa mpe libumu no valeur ti. Eza na valeur te, hein? Yo koki kodépendre pa momi te. Yo oza motu moko boye, ovandi ndoto na balikampa na bagombe, oza wana moto azotala yo mpena sante, balobi wi motu nde ye wana. Mais mama le, naza na kondima. 10 $ pamba yango ozolobela. Wazo belgique public. Non. Mais c'est ça. Ya Josa, fongwama. Oza mobali. Naza kokangama. Fongwama. Batinda ko kaka bapondu. Aza mwasi na ngai. Jour mosusu okotuta mosapi na liboka. Conséquence. Ozocrée buzoba ya mama le. Aza mwasi na ngai, nadépendaka na ye na kolamba. Na kolamba mpe fufu soki mpe aye na servir ye alie. Naselaki kutu mai ya kosokola. Ozokumisa. Mwasi na nga, c'est ma femme. Ti mpo olavelaka ye mpe yo pene taki mobali, tala ozalaka kola biso ya mamale to bato ya esprit. Yo osalaka nini? Moto esprit osalaka nini yo mama? Nga na moto esprit, nga nadamaka bien, navivaka bien, naa na barelation. Maleme madame oyo aye kokuta makelelo esalanga bien te. Oyebike ngai nakenda mpe kopa bulubo, bazwanga te, batala nzoto na nga, babi yo te. Mais yo soki okei na sante na yo, bakoboyo na mosala te. Ntango baboyi yo, oyelanga kopa o oyelanga kopa. Combien de fois nga na yo loba kopa? Combien de fois ya Josa toke kop? Baluki. Honorable Tox Ndoko Yanfu. Asa iso ba ONG moko ya bien. Ya bato ya Josa. Nayoki okoma male. Vela ngai sala nga pasi. Sino talo pena boye. Ndeti kaka na lela ve. Fongwama. Fongwama. Nasalaka te, mais naza bien. Luka boulot. Na fin du mois, madame. Ya Josa, zwa ma 50 $ tia na poche. Ça fait du bien. Moi, ce courage, d'après ce courage. Ah, kosimba te. Ya Josa, ba lelo ba grand garçon ba féminine son eza lisusu te. Omoni so obimi kaka na shaba, okuta ba garçon bazokomba. Basala boulot ya komba, baze bazo ba 120 $. Josa, nake nazokomba, mwasi na nga Milma auti mosala, monike mbali nazokomba. So suka no ezala nini na vie na yo? Mais so dépend na mwasi na nga. Nakosala mosala. Oyebi kosisinga mayele ya Josa. Rien, nga lingi nde olongwa na vie, pardon. Fongwama ya Josa. Ah, tu sais. Kozala pelele te. Oza na chambre? Te, naza na souci no yaya. Momi alingi yo fort. C'est bon. Hein? Nayoki yo. Zela na babadi, natie na mesa, tolie. Ozongi, oyebisi madame ke tomwana lobi. Nayebi ke ntango chéri akoya, mwa 10 nakozwa. C'est bon? Bien. Zela. Yo te yana kolia ndongo sepela. Keba. Keba na oyebisa. Mama le. Fongwama. Oyebi yo koma mankenga mingi ya. Rien ya tika. Yo boyisanga na Milma sia. Porte-voix. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. ONG CED. Nazoyeba te lelo mpenza pekos lelo na ba 50 $ na ye lelo, soki 50 $ so eye sikoyo, nayebi te. Lelo eza mokolo mpenza ya paye, tokomi déjà ni 11 heures, donc heure oyo ayaka ba 14. Lelo soki emebi te, lelo peko soki ameki koya 14 heures et puis na 50 $ na ye, lelo moto ezopela. Nakanisi sheti oyo moko akende mboka, moko akende prison. Lelo mpe na signe makasi elobi ete mama Magi, mama Magi Mwanda alobaki na kaka boye, alobi Madova wana aza mobali te, jamais, jamais. Donc salaire ya moto ekozala 50 $. Nandimi mama Magi, mama Magi Mwanda aza na raison makasi. Lelo pekos namona 50 $ lelo, nayebi te. Lelo mpenza na signe, mpenza na signe prison, na signe prison. Nandimi natika bano na ndako oyo, nakota prison mpo na pekusu. Trop c'est trop, trop c'est trop. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. ONG CED. Lelo mpenza 50 $ namona lisheti oyo nayebi te, lobanga matopa te. Physique, mental, psychique mpe intellectuel, kozongisa espoir na bana oyo baza na baproblème ya comportement, communication, trouble, difficulté, apprentissage, surdité. Abimisi yango nini? Oyo mokolo ya paye na nga alukaka kaka baproblème, naboyi problème ka ndenge otiki lishete oyo ndenge okozwela. Ya baenfant en difficulté. Kaka boye chaque jour. Kaka boye 50 $ toujours, kaka boye. Kende kaka ndenge oke wana, otiki 50 $, kende kaka ndenge wana, okozonga awa. Nakati lishete oyo ekozonga pamba te na kati ya ndako, lokola ba 50 $ oyo ezokontinue kaka na ndako oyo mpe ekosila yo koyeba. Kende kaka kolala kuna, oke olala kuna, lala kaka kuna, okozonga te. Ngai na prison nabi lishete okozonga pamba te, lokola ba 50 $ ekontinue. Soki oyebisaki bachef nyonso, oyebisaki te ka ndenge okimi, kenda libela, kozonga na ndako te. Lobanga aza madova te. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. ONG CED. ONG CED. Eh, yango mpenza modero eh? Ti ero mpenza afandi na ye à l'aise place azali, donc oyo nasalaka ye, donc elobelaki ete eloko moko te. Eh, ngale ya nzala, modero asaka na ngai e ibla monga mwana bitendi mpenza, lelo asuka kaka na porte. Yale aza mpe motu, yokanzaki aza nyama nyonso oyo osalaka semingi. Modero aza motu, en plus aza mobali, hein? Tika esenga asepeli na nga, aya kuta ata ku 3 jours mpona mwana bato nonyokolaka ye. Eh, po te babi mwasi amemelaka mobali, omemelaka ye bongo te. Bolingo mibale ezalaka ya basoda, ya bata kusoda liboso ya mwasi na ye azala na tendresse. Tikaka pema yaya, aza motu, eh? Ape mwana bato ti osisi. Yoka so baparane bayoki nyonso oyo osalaki, bakosepela na yo. Baparane nde banani? Obi yo mayele te, oza zoba, obala oyeba mpasi ya libala. Mobali nanga boye te. Eh, olengele bebe. Yaleya libala balengela. Ah, nga na PMF. Nateyami, nateyami chéri, nateyami bebe. Naoya na nzela, namoni mosali na Nzambe moko ayebisi nga, alobi: "Papa, Nzambe alingaka yo mpo oliaka mwasi no salaire te, olingaka mpe mwasi no ndenge Bible elobi ke homme aime ta femme. Mais mpo ani mwasi no abundisaka yo? Kende na maloba oyo liboso ya mwasi na yo, lela." Mobundisaka nga mpo anyonyokolaka nga, pourquoi? Taleki mobimba ntina baprophétie. Modero. Ezali nga na butu mpasi nakelala. Zela nanu papa, mosala Nzambe ngo kuteneni wapi? Nzela kanga mpe nayebi ete abi komoni Jonas, Jonas tabernacle okomomo ya Nzambe ka ya makasi boye. Bébé. Chéri. S'il te plaît, limbisanga. Donc mosala Nzambe wana nabinga nyoko amoni yango na vision. Amoni yango na vision. Yango ye na kolela. Yango ye na kolela. Ah, siko nde oleli boye, siko eseni olobi na ngai na kimia, nayoki tike oyaka na kolela na balabala, bato batalaka ata yo, ata nanyokolaka ye. Limbisanga, na olela susu te, mbala nsima na oya na kimia. Eza besoin, kende kasi nayo servir yo. Libala nde boye. Seki. Tokutani. Mike. Modero azalaka lokuta. Zela. Prophète wana ayebi ndenge ni ye mwasi na moni. Ah, yo ozalaki? Ya Lea. Mike. Yaya. Nayebi mobali na nga très bien. Modero azala lokuta. Akozalaka atuti osala likambo moko boye bino okotela ndenge nini. Ah. Nga namoni eza lokuta. Problème eza te mais yebaka ngo bato eleka moto. Hmm, te nakoteli ye nayebi modero nayebi ye nakokanga monoko. Eh. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. Ya Pecos. Toujours en forme. Mon ami personnel. Boni maman. Kabusa. Bongo obimi kaka boye lipapa kaka makolo. Ah, zala zala. Ah. Nous tandis que na informé déjà na téléphone. Ah, bien sûr, comment il Natali. Il est encore temps heure eza eza sute mpo tozwa temps tokei tozwi mwa eloko ya komela tomeli tosamise tozongi. Omoni ti olobaki na otambolaka mpo otambolaka. Totambolaka ya pekosi. Ti olobaki na ngai na ke ozwa temps ya kobima tomela masanga. Nayokaki yo mais moyen nayebi so mbala moko ezalaki te. Madame azalaki te yango na ndo ozela ti okoma so madame aye nayebisa ye ke tozobima. Omoni ngai natambolaka na principe place nyonso nakendaka madame ayebaka. Donc nde natikali na ndako boye ayebi soki aye nde nakobima yango omoni na ozela ye eza nango mpe grave te tokozela mpe ti aoya. Ah, Zuma ata yo moko vraiment yo oza mobali mwasi aza mwasi mwasi na mobali oyo azela moninga na ye mwasi moto azelaka mobali. Oui, sikoyo yo kovanda na ndako mpo ozelaka mwasi mpo te mwasi azelaka mobali na libanda wana so boza na makango mais so bobalani déjà neti mwasi nanga aza ma femme aza femme légitime. Nayebi. Donc bongo aza na femme légitime te nani te yango nabi te nga na ye osala lokola nga naza irresponsable mon frère yo oza moluba nga nayebi baluba nde bazalaka misu nga mais yo oza misu yo oza moluba oyo ya wapi? Mon frère, Non, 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 non. Naza moluba bien sûr. Ah. Naza mpe moluba ya ndambu te, naza moluba 100%. Bongo Tshibau bino botiango mpo na nini? Ah bon? Tshibau. Tshibau. Tshibau eza mpo bokomisa basi basclave. Mwasi akokende pai te soki ameki kaka aza nango mpo na nini? Te bwana eza bakutima mboka. Ah. Babiso lelo tokoma na kiyezu mingi. Ah, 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 J'espère ya Pecos ntango tobalanaki na mwasi na nga ou bien ntango yo obalaki mwasi na yo babaki 1 plus 1 église bateyaki biso 1 plus Égal 1 1, oui, égal yebisi ye na téléphone. Égal 1. Donc naza neti naza boye naza mwasi na nga donc ata ye aza te naza mwasi na nga donc avant nasala eloko il faut ayeba. Mais na regrette kaka so oyebisa nga na téléphone ta nyonso oyo nga na passe a na nga na ya te. Non, nayebisako na téléphone yaka. Olingi kobanga basi na bino lokola nini? Po bozala lokola ngai ti. Yo oza engambe yo na nga na so totelemi na combat vraiment to bagare so bato baoleka babi oui baotala kaka yo obeta nga mais tobundi te. Po so tobundi okweya onayebi so vérité kotala nzoto te okweya. Okeleka place tovandaka wana. Ok, evandaka wana. Eh ben, vanda wana soki madame aye avant na koyeya wana mais soki aye te naozelaka ye nasenga permission. Mais mobali azalaka boye te wa moluba po courage te biso na couple biso eza ndenge te nga bongo te biso na couple na biso ngai bongo te moluba te kinini te komilembisaka bongo te. Zwa mpe nga mpe na afutaka mais so na ye te ntango madame ayaka na ata lobi na mosala. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. CDTV Cinéma. CDTV Cinéma. S'abonner oh, Mama Moseka beleli biso toya to s'abonner na CDTV Cinéma. Awa bokozala jamais déçu, bokozala jamais déçu. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. ONG CED. Eh. ONG CED mpona kosauve bana oyo baza na banomalie physique, mentale, psychique mpe intellectuelle, kozongisa espoir na bana oyo baza na baproblème ya comportement, communication, trouble ya langage, difficulté à Lelo nga na yo nayebi so lelo tozokende ntina mosala nga na yo. Nazo biso trop c'est trop. Ozolekisa. Omoni nabi nabi lelo. Eh loba na ngongi loba nini? Eh loba. Eza nini? Te! Nabi olingi olekisa. Yo kanisa nga nakosaka yo. Lelo tozokende ti na mosala. Otyaka mal à l'aise. Nabi lelo tozokende ti na mosala. Oui ou non? Eza problème te. Tozokende na mosala lelo. Na otikala te, il faut nayeba salaire na yo. E baopesa na misu na nga et puis mpo nayeba normalement soki ozwaka combien. Mpo 50 $ wana nga nandimi yango te. Nazoyosoka bongo. Za nanu na se soulager nanu. Oh, c'est bon. ONG pour sauver les enfants en difficulté. ONG Allô? Yamude. Yebisa benga nga sikoyo olobake ba changer mokolo ya kofuta biso. Eh, bakofuta biso su lelo te. Po madame ya serre nga kaka tokende na mosala lelo. Eh, benga kaka nga sikoyo. Madova. Madova. Obandi so Madova nini? Mama. Te na biso Madova soki. Ngai tala. Oza na kango kingo. Na biso le te moto. Na biso ozonga mabe. Est-ce que na bombelaka o mbongo? OK, le cas lelo eza ba ofuta salaire ne funa ba salaire ne za combien? Lelo nazoloba. Nka tozokende kasi tozokende Madova. Olingi nini? Natuni olingi nini? Nabi olingi nini yebisanga? Na koswana to ndenge nini Madova? Nalobi lelo bafuta bafuta te. Nayebi eza lelo moko. Modero. Modero. Allô? Oui, Yamode. Oui, bonjour. Pardon? Allô, connexion. Allô? Ah, connexion eza mabe. Ya mode alobi lelo bakofuta te. Okosi na soso telema. Zela na rapele ye. Ye yo zela na rapele ye. Na tie na libre. Yango zela na rapele ye. Yango. O modero te. Ayambi te. Loba kuna loba. O modero. Pardon? Lelo bakofuta? Eh. Bakofuta biso mbongo semaine wana. Ah. Pona pona nini lisusu bakofuta biso lelo te? Ah, ezalaka te? Ezalaka te? Ah. Biso toliaka na bambongo wana, mbongo yango kutu ezalaka ebele te ya moke. Koma bango bafuta biso su te mpo na nini? Ah. Yo osepeli na biloko wana, osepeli nango? Nabenga patron. Yoka madame yeyo, yoka madame yeyo. Allo papa, allo. Simba kuna na kobambo telefone na si. ONG CED pour sauver les enfants en difficulté. Fatigue ya mosala esi. Mpo na akende lelo mpo na ye mpe eza mokolo ya mbongo. Hein? Ah. ONG CED mpona kosauve bana oyo baza na maladie physique, mentale, psychique mpe intellectuelle, kozongisa espoir na bana oyo baza na baproblème. Baza mbeto hôpital mama, nga nayebisaka yo baza bato ya kotikela ata ta moke te, kotikela bango ta moke te, mpo mokolo mosusu osutuka pa akoti boye ke lelo likambo lelo alali na se boye liwa ye liwa elakaka te ma chérie, osutuka pa bana moko ya mike mike bazokota o nini bana na ye mpo ani otika alese ale, donc faut kozala bango ka dire. Nga modero natikelaki etan. Ndenge wana ka ma chérie. Conseil nanga chouchou mavakala batiba apesanga conseil bindo oza modero bo modero aza misu monganga, yo mpe ezala misu nga oza nkongo koma mongala. Eza bongo. Donc nga na modero asalaka nga baje te, tozala mpena bien a bon terme, tokenda na normal. Eza même nga même moral na biso, nga mobali akosaka nanga te ma chérie, kaka nakotika tan te. Mibali oyo baza misu pai pai, soki otikeli bango ta mais esili ti osambwe. Donc faut kozwileka possession azalaka na se kaka nyonso topesaka bango, ozopesa bango donc tendresse eza nini na mbeto no olambeli ye nyonso nekoki te ale na moi lisusu yo ozalaka na te lokola moi yo ozwa possession landela ye suivi na ye ozowumela kwani sala noki ozongo wana. Madova, napesa numéro ya Karine Masamba, mama Tresina Jordan na Londres. Oui, apesa ngai. Obenga ye, aotinda bakoli mwa bafantaisie na mami Mangabu, motema tonton Dieudonné na Londres. Bapesa banimero na bango ou bien nakomiloka na WhatsApp. Tindelaka na WhatsApp kaka, soki otindeli nga kaka lokola nazo arrange déjà bato nyonso wana, bakoli nyonso ezowuta lokola koli mosusu euta na Londres, euta na Londres pa Gisèle. Pas Gisèle. Oui, pas Gisèle moyen te. Donc Gisèle Wolo azotindela mpe mwa koli moko boye, tout nazotya yango mpo ekoyaka na même agence. Donc nga kuso nake kozwa nakenda na Raisa Chuma, mwasa Shoko Frapa. Atalaka wana mpenza. Ye makopi nyonso fo tozala boka. Mama kotika tante ka nde nayebisaka, donc zwi les possessions ta misu nde bazala misu likolo kokitisa ye na se. Vraiment nakomi nanu place oyo nasomba ata mwa pondu. Ok, nga kosida na lamba de nga azali ya 7 heures na 6 kilo ataka modero aliaka ne déjà avant. Wana ifo kipe kota okipe kipe, mais soki enke ya kosaka na boepa nyata kotika tante. Madova, tomonani. Ok, c'est bon, bye bye. Pour sauver les enfants en difficulté. Nazala bambouteillage moko depuis na bandaki koya nde naza boye natoki no naomioka kunga mo bien te so. Efana tiama yo sukola. Napema moke, naoka bien te. Fallait kuna leka la prière, mais heure baannonce biso kaka bafuta lelo, fallait kozela nanu ma esila après nde sikoyo na oyeba natala sisi mpe retard ya omona bi nazonga na kaka ndako mbango. Très fatigué. Nalambi polo kitoko, chéri, nalambi fufu yo eza na bimisolia. Olamba no déjà kitoko te. Mais oui, oyebisanga. Nayebi te, chéri oyo oyebisanga makambo nango, nayebi ti olambaka bien obai na internet yo moto banda olamba. Neti paso nango mona. Très bien, pratique. C'est le monde fola la mokie. Se reposer, maman, je suis là. Nazo surveiller mwasi na ngai ya monene alali. Mirna. Otie nango na moto ya kosokola. Ah. Mpenza pasi vi na nga pasi. Ah! Ah, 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 ah. Vini Nzambe. Ah! Nakoboma nzembo dadi likamba nakoboma nzoto natika tokomi na ndako zaki tokomi na ndako nakoboma nzoto dadi likamba nakobayeba nzembo nayebisako nini ke na ngai natika mokili zela obanda ozwa moke obanda zela Vanda bi, vanda. Vanda, vanda. Tempo Maria. Pesa nga mbongo, pesa nga mbongo. Nakotatolo mbata eh. Pesa nga mbongo. Pesa nga mbongo, kopesa nga explication te. Jos kopesa nga explication te. Okopesa nga mbongo oyo ozwi na kati ya sac na nga. Ebandi boni? Depuis quand ofongola sac na nga na absence na nga, ozwi mbongo okeki omela yango masanga? Hein? Depuis quand obandi yango jour nini? Aza pena na kwita makasi. Imbécile! Oza na droit ya oloba na kati ya ndako na nga te. Omoni kaka nde ozala mukala. Sukaka na mukala. Ko ose to te kofongola mbanga na yo te liboso. Tango nakobeto lisusu oki nakobeto lisusu omoni nga kutu ti nabala yo eh. nabala yo na image ya prince ngelezo mobala mandefu ya nzela minu yo nabetisanga mbata nzoko ana eloko te ata na 10 franc te bato nyonso kanga monoko no so oyebaka te nyonso oyo asala nga nasala yango nga na otravaille mpo na bino te mama na nga to papa na nga apesa nga mbongo te mama na nga na papa na nga balia mbongo na nga te ebongo yo zoba ya mobali tala kosakana nga te oki obianga mbongo so ozwi basheri mpo olia mbongo na nga na olakisa naza na eloko te na olakisa yo je n'ai rien wana eloko te omoni lelo omoni lelo olala a te so olala a olala na mabele nga na olakisa oke omoni nga oyebi nga place ozongo oyebi ti oyebi ti tokutano na terrasse kaka nono tokutano na terrasse nazali na deception nga so nalinga eza mpo na deception bapo nakolingo te nakobokolo te nga na parano te na mama no te oyoki obianga mbongo obianga mbongo okozwa mbongo nanga sans mon autorisation te kanga monoko na yo si 20 dollars oza mwasi nanga après tout salaire na yo mpe nayeba yango te mira ah bon ah oui donc bino basi bolingaka salaire ya mibali ah papa ozwaka combien ozwaka combien sikoyo salaire no nga mobali nayebi yango mbala zoba makasi mama na nga ayebi salaire na nga te papa na nga ayebi salaire na nga te yo oyeba salaire na nga mpo na nini salaire na nga nayebi yango ka nga na nzambe mama lezela bima mama leo okende te okende biso mibale Ah, okende te. Olobi ozobimisa biloko na nga. Okende te. Non, bimisa. Mama la okende te. Bokende nzambe bakosema. ONG CED pour sauver les enfants. Ouais, oh mon Dieu. Chérie, mon amour, naye déjà te, okisona na nga te. Oui, j'arrive. Oh, fais vite mon amour. Mon bébé, En tout cas, tu m'as vraiment manqué. Hein? Ça va Oui, ça va bébé. Bonne. Tokos. Journée oleki ne fanda ko bébé. Kimia mon amour. Yo fanda nga vandela. Nga nga te. Yo fanda nga kiti na pe na kiti. Na bien te. To fanda nga nde tobisana. Boni. Bien mon amour. Boni koto kendaki. Ça va. Ozwi mbongo nyonso. Très bien, nazwi salaire nyonso tout complet nasali mpe kaka nde tosololaki. Bo babalongo sombo otie deya kuna. Nasombi kaka 100 kilo bebe. Natie kaka libanda maison. Nayesi bango soko moto aye na bafongola ye akoti akangi. Akangi. Lobi na ntongo na obanda oteka. Lobi nakomi ma ballon. Mais osombi ba ballon mais à part ba ballon po mpe nde na biso wana biloko mpe eza na boutique. Oui oui, biloko ezala mbongo eza te bebe. Bebe mais nakanisi olinga yo okuta nga te na nga nabima. Tika ba jeko. Obima eloko mosusu ya sika ekomi ya boye. Non eloko ya sika ekomi te. Eh bébé. Avant yo bima, faut ngai mwasi na ona yeba. Avant ngai na bima, faut yo mobali na ngo yeba. Yango na libaki ke no bima te pona yo za te. Oui. Ya pe ko sunta ko zwa nga awa. Abi na ngai toleka mwa mopepe. Nani? Pekos, kipeka peko. Eh, ayaki awa? Ayaki awa, atuni kutu yo na be oza te. Abi kwa mère mère aza te, toki na biso na pembeni ya place tovandaka na coin tomela biso mwa tokitisa mwa motema. Non, ça j'aime pas. Non. Ça vraiment j'aime pas. Te nayebisaki ye déjà, nayebisaki ye kwa madame aza te, moyen tokende eza te. Et pourtant oyambaki ye apo ya nini? Mazaka. Oyebi bien que ngai alingaki te. Non, c'est mon ami. Tobandi no. C'est ton ami, mais faut sokane libanda. Non, il faut quand même avoir du respect avec lui. Non, bébé. Mais parce que makambo c'est grave lisusu oyebi ayebisi nga nini ntango nayebisi ke biso totambolaka na harmonie. Oui. Soki mwasi na nga aza te moye nayebisa yo tobimisa te nayebisi abi nanga bongo nabengaki obanda kala fo oyebisanga bi te nabengaki nayebisaki oyaka nakanisaki soki oye okuta na madame na ngai ye nokwa madame na ngai ye te moye tobima eza te olungwa kuna bino baluba bozalaka boye mpo na nini nga kasi bino baluba botya tibau mpo na nini mpo bomonelaka mwasi nga bio mais nga naza moluba 100 mais na foyer na nga namonelaka mwasi na nga te totambolaka. Bébé, bébé, non. Pourquoi permettre qu'il y ait un kasa ndako? Mais na biso c'est mon ami, non? Bébé, pardon. Soni toyoka na yo na nga très bien. Peko saka ndako wana ta suli konia te. Bébé. Oui, ana mot à dire na kati ya ndako te. Bébé. Non. Ana mot à dire na kati ya ndako te. Bébé. Oui. Na bengo combien de fois? Trois fois. Ah. Peko sala mwana mwasi be mwana. Nalingaka te mon amour. Je l'aime pas. Moi je te demande. Ah. Aza mwasi be mobali. Aza mobali. Camarade ya nani? Soit disant yo nalingaki te mon amour. Pesa ye respect. Moni nde totambola nga na yo, bacamarade oyo napesa bango respect, bacamarade na napesa. Quelque soit asali makambo na bango, eza makambo na bango, eza makambo na nga te. Ndenge alobi kuna eza ye moto asalaka nde kuna na ndako, mais nga nasalaka yango te. Hein? Bébé, s'il te plaît. Nabimi te mpo na respect, d'accord, nabimi te mpo na. Écoute-moi d'abord. Baby, qu'il a la mort. ONG cède pour sauver les enfants en difficulté. ONG cède. ONG cède. Mpona kosauve bana oyo baza na. Allô? Ah, ma chérie. Eh, balobi mwasi kitoko, Tracy Chipamba de Paris. Ah, vraiment mama. Boni. Bien, naza bien, oui. Ah, papa aza bien akende mosala. Moto ya motu mpasi wana, aomonisa nga mpasi moye te ma chérie. Ah, boni bana. Bana baza bien, hein? Ok, nga mpe très bien. Kama soa toloba ndeni ka biloko yango ya mokoni koli wana. Ah. Non, oyebisi kaka Chantal bienvenue na Bruxelles. Oui. Ade mikolo aza na Paris. Ah, Chantal bienvenue. Oui. Non, yo nde okopesa ekoli wana. Mpo ye ayebi agence okotya. Ok, ma copine. Soki osali yango vraiment osepela makasi. Oui. Ah. Ok, c'est bon. Ah. Kitoko, ma chérie, kitoko. Bonne journée. Nono, vraiment, natindi ye mpenza mbongo bokiti sikoyo. Nani na porte? Oui, entrez. Entrez. Bonjour. Mais maman napesi yo mbote te. Mbote, est-ce que naza na nzala mbote na yo papa? Hein? Oh. Te oyoki bato baza na nzala mbote na yo. Ngai nini tozolobela? Mpona zoba nani? Na bino zoba nani? Naza na nzala mbote no te. Hein? Na oye na lopango na nga okomi ko oblige nga mbote. Mama loba bien na lopango ya peka. Olobi? Te lopango ya kipekapeka eza yo te. Ah bon? Ayebisaki oke ndako ezaka ya ye, eza ya nga te. Mama azali? Nalobi hein. Dis-moi soki aza te. Koyaka koluka awa te. Oyoki nga? Il y a un problème? Nabi koyaka koluke awa te. Oyoki nga? Bokutanaka kuna na baventure na bino bosala. Na na oko supporter bino surtout yo bima oza camarade mabe. Bima oza conseil te. Bima bima. Bima na ndako na nga. Ozo benga na benga. Bima kasa lopango na nga. Na bima. Bima na bibima. Mais nazo bima. Oh, mais maman, boye nazo bima. Nazo bima. Non non bima. Bima. Nazo te quand même. Non, nayi komona susu. va? Madova. Pekos kosaka na nga te. Ça ne va pas. Quoi? Ça ne va pas? Camarade na yo aya kokota na kati ya ndako na ngai aya kofinga nga alingi abeta nga na kati ya lopango na nga. Wana nani? Eza normal? Wana nani? Camarade na nga nini? Modero. Nani? Modero. Modero. Eza modero te. Akoti na kati ya lopango na nga abandi koatake nga na ndako na nga nazobenga ye nayebisa na bibima parce que ozomanke nga na kati ya porte na nga angi asima nga na nzoto yebisanga nabi kaka siko zwa nano telefone na yo benga ye eza mbala suka nanu yebisaki ekoyaka lisusu na ndako na nga te et en plus obanda kotambola susu na nga te loba nde ka sikoyo. Adolphe Modero asimbi yo na nzoto. Pekosa makila na kati ya ndako na nga. Modero. Oui, Modero. Modero asimbi yo na nzoto. Nalobi boye, ka Modero akoti na kati ya lopango. Alapesa nga mbote, apesi nga même pas bonjour. Abandi komate nga. Nga na ba camarade na nga nalongolaka Modero. Soki identité bantu jalelo nakoki ondima mais Modero nazwaka ye mwana malamu. Modero asimbi mwasi na ngai na nzoto. Aye komaki nga na kati ya ndako. Na bizwa telefone kasi kobenga ye. Relation na bino coupe. Wana OK? Oyoka yo. OK, sala ngo. Sala ngo siko. Nakoyoka yo. Na bisala. Modero asimbi yo na nzoto. Ah, même soki ngai asimbaka mwasi na kaka na kati ya lopango. Modero asimbi mwasi na ngai na makasi. Pekosi botambola ndenge nini? Hein? Makasi nini yo opesi ye mpenza? Modero. Aya komaki nga na kati ya ndako. Benga ye seka banda lelo. Koyaka su te abenga yo mpe lisu te loba ne kasi ko. Ya mode naza monte ya kosakana te ya mode koma yo koya kosimba mwasi na ngai na nzoto osimba madova na nzoto ngai si nasimba mwasi no na nzoto te te mon frère. Ah, mwasi na nga kokosa te, mwasi na nga kokosa te, madova akosaka te. Nasepeli te. Yebisa bokabwani, yebisa ye te. Oke mosika ndenge. Ya mode, nasepeli te, yebaka ngo eh, bosala ngai, bosala ngai, eh, bosala ngai, merci. Kaka boye nambi nyonso wana audace nyonso ezowuta ke modero akoti na kati ya lopango oyo na kati ya ndako na nga moko amanke nga anga asima nga na nzoto nyonso mpona comportement siko osima nga boye nalobi boye nga no mokolo tendresse ekokotaka mokolo nga na komonaka fiche de paye wana ah wana tendresse ezonga soki te moto kaka Bon, mama nga nabombelaka salaire na nga. Oui. Nabi obombaka na presente ko mbongo nga nazwaka. Musala nyonso musala osala 50 dollars napekisa na bitika yango tika yango. Natika tovanda na ndako totalanaka. Nalobi na 50 dollars ke ezokoka eloko. Ezoyede biso na mwa moke mama. Ezosimba te nayebisa yo deja ke yebisa chef na yo ozokanga te. Yebisa chef na yo lokola eza 50 dollars to ou bien otiki ou bien abakisi. Nayoki. Naloba te. Nayoki c'est bon. Oh, ya solo boyokani So olala a olala na mabele nga na olakisi oke omoni nga oyebi nga place ozwa oyebi ti oyebi ti tokutano na terrasse kaka nono tokutano na terrasse nazali na deception nga so nalinga eza mpo na deception hein bako nakolingo te nakobokolo te nga na parano te na mama no te oyoki opianga mbongo opianga mbongo okozwa mbongo na nga sans mon autorisation te. Kanga monoko na yo. Kanga monoko na yo. Action. Kanga monoko na yo. Après tout salaire na yo mpe nayeba yango te Mira. Ah bon? Ah oui? Donc bino basi bolingaka salaire ya mibali. Ah papa, ozwaka combien, ozwaka combien? Sikoyo salaire no. Nga mobali oyo nayebi yango. Coupe. Ah merci. Eh, baza donc koyeba salaire. Eh. Oliaka mwasi no salaire te. Olingaka mpe mwasi no ndenge Bible elobi ke homme aime ta femme. Mais mpo nini mwasi no abundisaka yo? Kende na maloba oyo liboso ya mwasi na yo, lela. Coupe. Mwasi nakobundisaka nga mpo nini? Action. Mwasi nakobundisaka nga mpo nini? Onyokolaka nga pourquoi? Naleki mobima ntina ba prophetie. Ezali nga na mpasi na kelala. Zela na papa. Zela nzembo okutene ni wapi? Nzela kaka mpe nayebi ete abikumini Jonas. Jonas. Tabernacle. Bakomoka ya banzambe makasi. Coupe. Action. Libanda boye. Coupe. Action. Libanda boye. Boye nde ezalaka. Coupe.